Bonjour, bonsoir, bafani na biso oyo bolingaka biso mingi. Balobi oyo ezali agence na bino, chaîne na bino ya sika oyo bolingaka mingi. Donc bos'abonner massivement. Balobi baartiste na bino oyo basimbi monde na minute oyo, eza bongo défi oyo baza liboso na bino. Na mopanzi na ngai eza bongo Dems, mwana moyombe. Balobi fille ya couloir, fille ya journal, donc fille oyo azotalama na minute oyo, internet eza nde ya biso. Bon, nga moko na se présenter parce que elongi déjà boyebi yango. Babi koya petepete, mwana moluba. Donc mwana aboya ale kofana na poto, alinga fani na kine mpe okenda vivre na nga bien na kine. Donc c'est ça, toyeli bino lelo lisolo moko ya kitoko, ma débat moko boyebi ke bagarçon ya poto bosepelaka nango, bozala déçus te. To bomonaka biso liboso na bino Dems, mwana moyombe. Babi ye nde makambo, vrai chéri. Donc soki oboyi ye na monde ya basi ya mabe, ya okota te. Se mokili na molili, ya okota te. Donc soki oboyi koya petepete, mwana mobabi, pesi eloko, ozwi eloko. Soki opesi eloko, ozwi eloko. Soki oboyi na onga ntanga batambo baboti oyo banzoto ya boyi, nzoto petepete lokola zina pete, yeyo nde makambo, yeyo nde makambo. Donc biso oyo liboso na bino, abi likolo na likata ya nango eloko ntina mpona biso mpe ake topesaka conseil, toformaka mpe bato, tosalaka bajeu te, parce que moni nzoto elongo eloko ntina ntango tosibanaka, toyoka senti Dems ya kosibana eza elengi moko. Nayebi yo yango asalaka bajeu te. Maloba na baeloko eleki eloko wana eza te. Osiba. Eloko eleki eloko wana eza te, po yango nde makambo. To mpe likata papa ekota na kati ya likolo ya mama evedir esango basheme. Nzambe na ngai, nini wana ebomaka nga mabe ya nakutana mobali moko ya likata monene. En tout cas, basi bana mibali bana makata minene babetela mibali na bango. Ya solo te, soki ote mobali likata monene bongo, il faut sepela. Bosiko nde moso yebi nini ngalinga. Sikoyo likata eza moke te, monene te, normal. Likata monene naokango esukisa yango na likolo. Pwani yaya. Oka likata monene mpenza te, naola likata moko do aza moke te, monene te, mokuse te, molai te, normal. Bana makata mikuse, bolimbisanga, pardon. Babi nyonso eza likata mpo epesaka elengi, esibaka toujours mwasi na likolo, esalaka bien. Mais nga bagu na nga petepete, nalinga likata mobali fo ezala moke te, monene te, normal. Ozongi ezokotanga mpo libolo nange ezala mosuni ya mosuni, edesu nange ezala molai. Kaka biso bana baluba babendaka biso yango déjà ntango oza na bebe, obendo. Babe bazuwa. Ozomba nango fibango, akoti okai na monoko, obendango mpenza nokufa te, eza sentiment moko. Mingi tongana tolobelaka makambo ka ya rapport ya bafille ebele alingaka mobali apesa mbongo, tu vois, mobali apesa mbongo asomba kabelo, mais apimela mobali eza sens te. To mobali aosala mpe fo osali makambo ya bien, ozwi mpe mobali mpenza to papa akotisa yo ntango obalusa osala mpe biloko ya boye. Omoi mobali anga apesa $100, yaya akomi na 300, bakoki te, akomi ka debs obomanga, debs obomanga. Kotikelaka mobali tante bafiteli boyeba makambo yango te petepete. Sombala oti nasa un mois, asali 3 mois ya kwani. Bafille ya poto kuna baonéglige mibali. Omona biso, omona wana lisoko wana libolo ya bien, okopesa mobali na odombala akomi mwasi, yo mwasi okomi mobali. Napeske mwasi mobali aosenga dokomo menace mobali mponi esanti ya kosiba na eza elengi moko. Eloba na mona eloko mwana yebi te, aza banga mbongo nazwanga likata likata na makambo ya siko. Foto ebandeni, batechnique nini osala, bapièce nini okotelango, mama yeba ndeni osala. Papa eza te ka mobali asala yo olali na mbetu bwa non. To mobali okota yo kosa e mokumatela papa sete mo bilenge po soki okutana mwasi moko boye na balabala, mwasi mosusu apesi bilenge oboya oyo yaya. Me nga mobali atikala na eteno na mokolo po ntango osala ye, ntango olamba mobali petepete, omona ntango osala babiloko ya baboye olie asala yo osala kala kiti esaka boye, esalaka mwa babie moko boye. Oyebi basystème mosusu mpe ndenge naloba ya mati yo. Bamibali mingi bakanisaki basi ya minene bayeba kobalola te. Keba, eza na basi ya minene na basi ya minene. Mwasi mosusu soki alali na mbeto akomi beton, mwaningana eza te. Neti nga boya petepete, mwana moluba boye, so nazwi mpenza monene na nga oyo natia yango kaka nde nalembalembalaka, so nazwi yango mpenza, natelemi liboso ya moto. Ya boye bazuwa. Boso na baluki. Dega. Ya boye, ya boye, bazwa bia bakoka te nibaa ye yaya. Ti mobali akovekisa mpo na tiki yo. Ya boye, ozwa mpe lisoko mosuni boyaya. Kaboyaya. Yaya. Ovekse yaya. Merci. So ovekse te na otiko te, na otiko te. En tout cas vraiment, po tozwaka mwa temps ya kosalasala yango mwa mingi, ndesi mutu lokwa nga. Donc so tiki mobali no récupérer makasi mpo nayebi nde babalola po ta mpona okotela ngo biloko ya boye nazwi mpana Osala. Oyebisa ngai ya boye, ya boye, mobali alapa, alapa ya bosala mibali na bino bien. Nana posa papa na boye te, nana posa tekatika, me nana posa balole nde bien. Ye mo mibali mpe so mabele okangisi yango, eza mibali mosusu bavexaka amika mabele nde eza okangisi yango. Mama. Mobali bakotya yoka na kati ya libele, akotisi balikata na ye nango, akotisi yango na kati omonaka mobali kwa mobo mpe otenge obina rumba, obina rumba na mobali kolinga kati bafilms mosusu bayeba obina rumba te, omona ye monika akokobaola te. Yango wana so na mobali bosale kaka boye, bosale kaka ya Shakira kosa. Boye bazwi wapi ai? Ya na oboma, naboma elengi. Tosalasala yango nde mwa trop yaya, eloko eleki kosibana eza te. To mpenza likata ekotaka na kati ya libelu, veut dire esalaka mwa bachebedede moko, esalaka mwa bainete machine yaya oyo babi makambo, pesa makambo, ozwa makambo. Eloko yango eza nini? Kokanisa eloko yango ezalaka libolo na likata. Oyo eza na gu, eloko oyo, eloko eza sentiment, libolo oyo eza sentiment, libolo eza na sentiment, na sentiment libolo oyo. Donc soki okuteli na mobali aya kosiba ou bien mpenza lidesu wana mpenza bazwi yango, abandi osise yo, mpe eloko ndenge naloba, mibali bowelaka te sentiment kaka ovexe yo, owelaka ovexe te. Lingo oyeba point faible ya mwasi ezalaka wapi. Basi mosusu ezala na moto ya mabe, tomona papapapapa vexe. Eza na basi mosusu alinga fo basise likolo baoka bien, mais normalement mwasi sentiment na ye ezala mingi likolo. Surtout eloko wana. Sentiment, ngasala baje te, nasalaka baje te. So naosiba na mobali ezalaka bien makasi, esalaka bien makasi, bien pesa te eloba moko, donc esalaka bien. Yana na nga na eloko aloba te, babi Debs mwana moyombi, la chocolade, mwasi ya choco frappa, mwasi oyo aleki taba na goût, autrement dit mama azwaka yeyo nde Debs, Debs nde makambo. Babi bos'abonner massivement na G6 de Paris TV, babi chaîne oyo nde evandi basi ya kitoko loka bagoya petepete. Mwasi oyo adendaka dendaka aire nyonso, nzoto elengaka lengaka, courant ya makasi oyo nyonso wana. Posa mona Debs, babi numéro ezaka moko: +243 89 71 36 802. Bambote na ngai ebele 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 na Bonchu Pingi. Ouais, balobi abonné massivement na G600 de Paris. Balobi eza chaîne moko oyo ezopesa makambo na 2019 20. Babi G6 600 de Paris, balobi ye nde makambo. Donc numéro na nga eza +243 84 05 280 50 na suka, +243 84. 05 280 50 na suka. Balobi bafan na nga tu oyo bolingaka nga mingi, oyo botalaka talaka talaka nga déjà. Donc bosabone na G6 6 de Paris, ye nde makambo. Balobi napesi bongo Bantu, balobi Bantu Shopping, garçon ya catalogue. Mobali ya pembe. 600 de Paris, babimono aboya sipoto sifwa yana. Balobi garçon ya TV, donc soko boyi babi RTG nde makambo, babi ye nde makambo. Babi bafani tout bosabone. Balobi oyo nde babi pesi eloko, eloko.